Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout où vous nous suivez, que Dieu vous bénisse. Tout comme dans le moment où tous banda, où ils allaient programme la biso, ya kilt na mokona lelo. Bible était Dieu avait fait la terre pendant 7 jours. Et le 7e jour, il a eu le repos. Voilà pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, aujourd'hui nous sommes dans la présence de Dieu. Yango na boni na Zambé, de partager ces moments avec d'autres personnes, partager, car Dieu est bon pour nous faire du bien. Voilà pourquoi je vous invite à partager pour la gloire de Dieu. Oh Nzambe o azamalamu, Nzambe o asalaka bien na bana na ye, tika ete Nzambe asala biso susu malamu na kati ya après-midi oyo ya lelo. Alors bien-aimé na bolingo na Nzambe, epai yo ozali na bondi na bolingo na Nzambe, obanako bako partager moment oyo po na lokumu na Nzambe, afin que biso nyonso tozala branché, connecté po na lokumu na Nzambe. Makomi lobi ete nyonso ekoleka, même maloba na Nzambe ekoleka te. Yango bien-aimé dans le Seigneur, tika ete moment oyo topusa lisusu vraiment liboso na Nzambe, afin que Nzambe azwa su lokumu, azwa su ba acclamation oyo ezowuta na kati ya bomoi na biso. Oh Nzambe aza malamu mingi. Oh bien-aimé, Bible était là où des sont unis en son nom, il est au milieu d'eux. Voilà pourquoi tika Nzambe apambola yo. Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout où vous êtes, que Dieu vous bénisse. La Bible nous dit, Nzambe oyo amoni samana kati na bana ye. Nzambe apambola yo, Mama Clarisse et pa yo ozwami, tikete gloire na Nzambe et mona yo, gloire na Nzambe et kita kati na biso, na moment oyo po na lokumu na Nzambe. Oui, bien aimé, tobandi ko réaliser présence na Nzambe kati na biso. Et tozoko partager elongo na bande komo susu oyo nanu bakotite pona to ko bakoza la branche connecté po na lokumu na Nzambe. Yango bien aimé dans le Seigneur, oh na bondeli yo okako réaliser présence na Nzambe kati na yo, na bondeli yo epa yo ozwami oba na bongo na koba kopesa matoi na yo, ozwa temps ya kopesa 100% ya concentration na yo epa na Nzambe, enfin que to bénéficier na part na Nzambe. Tika Nzambe amona yo, Mama Angèle epa yo ozwami na kati na France. Nzambe apambola bino, apamona libota mobimba. Nzambe oyo azamalamu, bien-aimé, ya moto kota na kati ya programme le tope na kati ya prédication de l'eau. Tozolinga to parler, Dieu a mis dans mon cœur, il y a les 5 choses, les 5 clés pour na oko komona oko provoquer o ezali o visitation divine de Dieu. Donc il y a to parler na kati ya mokona yelo, les 5 clés pour provoquer la visitation divine de Dieu dans Mobo Nabiso. 5 things, 5 keys to provoke or the divine visitation in your life. That is the title of the message that we are going to share today by the grace of God. But I beg you by grace of God to share this moment to all the people. So we need to see the glory of God to our life. We need to see the glory of God to our family. So 5 keys so we can provoke the visitation divine of God to our life. Et ça a 5 clés au bisoto ko utiliser pour na yo provoquer la visitation de Dieu na kati ya bombo na yo. Yango na bolingo na Nzambe na bondi lo bana ko partager moment o elongo na bande ko mosusu, enfin que to pousse na présence na Nzambe. Bien ma comme le bien était là, 2 ou 3 sont unis en faveur de son nom, il est au milieu d'eux.
e yango na bolingo na nzambe tobandi ko bakorealize bunzambe na nzambe na kati ya bomoi na biso tobandi ko bakorealize bunzambe ya nzambe na kati na bomoi na biso mpona ko bakopusa na susu na présence na nkolo. Oh bien-aimé dans le Seigneur, makomi lobi etazali nzambe nzambe oyo azosala ngai nazala, nzambe oyo aza kosala yo ozala, nzambe aza kosala biso tomonisamaka. Bien-aimé, ebena bato lelo baza susu na pema na bomoi te, ebena bato lelo baza susu na kati na pema na bomoi te. Bien-aimé, biso tosali nini mpona toka kozala na dimension oyo tozali, me ezali kaka bonté ya nzambe mpe bolamu na ye na kati ya bomoi na biso. Yango na bolingo na nzambe toleka bona ko bakozonga susu na présence na ye. Oh nzambe asalaka malamu, nzambe amonisamaka. Bien-aimé, toza ko réaliser présence na nzambe mpona lokumu na nzambe. Oh bien-aimé, bana ko bakozonga susu na kati na bomoi na yo semaine mobimba. Bien-aimé, tolekaki na kobima ebena bato bien-aimé na moment oyo baza na bopito, ils se retrouvent dans des hôpitaux. Oh, ils n'arrivent même pas à boire quelque chose. Ils n'arrivent même pas à manger. Mais les gens ont en train de leur servir. Mais regarde ta façon. Regarde combien Dieu est bon dans ton foyer, dans ta famille. Oh, ozozwa eloko ya kolia. Yo moko. Ozoleka na kozwa eloko ya kolia yo. Ozokolatisa nzoto na yo moko. Il y a plusieurs personnes. Bien-aimé, bazana ngote opportunité ne peut s'amener bangote, mais bien-aimé soki yo oboli mokolelo, bien-aimé ezaye sengo na kati na mitema pona koba kotumba mbeka kati na bomo na biso kopesa yango merci epa na nzambe kotumba mbeka na kati ya bomo na biso kobete nzambe yonde obongi na kembo kobete nzambe dobongi na masanjo li bien-aimé yango bien-aimé epai yo ozwami tobandi ko bako glorifier kombo na nzambe loba nzambe na ngai nena kotombola yo pona moment oyo bien-aimé dans le Seigneur. Oh, how many people are in the hospital right now? They cannot eat. They are feeding them food. But what you did nothing. But God, by the grace of God, is upon your life. The grace of God is upon your life. What you can say to God, He deserves glory. He deserves mercy. Beloved, oh, we deserve the punishment. We deserve the punishment. But by grace of God, God gives us mercy every single day. The Bible says God created the world, created the earth during the 7 days. On the 7 days, the Bible says God took rest. God took rest. And today, just to give glory to Him, I want you to open your mouth where you are. Nangiyo fungola monoko payo ozwami. Balakaka kotombola moyo na nzambe. Loba nzambe ngana zokita yo ozala eleve na kati ya bomo na ngai. Loba nzambe ngana zako kita yo otoma na kati na bomo na ngai. Loba nzambe na pambolo pona foye na ngai. Loba nzambe na pambolo pona bana na ngai. Loba nzambe na pambolo pona vi na ngai. Loba nzambe na pambolo pona kotanga na ngana ane oyo. Loba nzambe na pambolo pona bolamu na kati ya bomo na biso. Loba nzambe na pambolo na ozali koba kosa kati na biso. Bien-aimé, totomoni mingope tozo pambola nzambe wana prions au nom de Jésus-Christ. Nzambe nazakoba merci epanayo. Pour être bien nzambe, venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Nzambe nanguya papa, na ye epai na yo, pona moni motote, oya kopesa ngai kimia na motema soki yo te nzambe. Seigneur Dieu, c'est toi qui, oh Père de gloire, apporte la paix que le monde n'a jamais donné. Et nzambe na bikama kolo, yangona nzambe ya kotombola kombola yo, yangona nzambe ya kosanjola yo, yangona nzambe ko ba combien tu es bon mon sang na lola ko na bikamwa. Et nzambe nangu ya papa, nazo sanjola yo, nazo tombolo bokoti na bilaka, po ete nzambe yawe ozako sala ngulu ezala bato bazako ozala béni na kati na partout na monde entier na oyo ozali kotia kati na biso nzambe yango ete père naza reconnaissant yakoba merci epana yo naza reconnaissant nzambe
Pona koba merci et panayo. Nazali reconnaissant pona koba merci et panayo Nzambe nangai. Boni ebelaba ton Nzambe. Ya bakoki kotelema te. Bakoki koloba te Nzambe. Zambe bavandi ko na ba opito, Zambe bavandi na kati na ba opito, bavandi na kati na ba boloko Nzambe. Malgré Seigneur basali lokomo côté, justice est condamné bango Nzambe na bikamwa. Zambe nini oyo ngana sali Seigneur. Bon le luna zana pe mana bomoy, po te luna zana kata libertation mouvement. Zambe zakaka bonté na yo, Zambe zakaka bolamu na yo na kati ya bomoy na ngai. Yango ete Nzambe, nena koba kotombo la kombo na yo Seigneur et Dieu. Zambe na commission papa na koba ko sanjo moko bilaka pour etozali yanga bita kolo. C'est toi qui appelles à l'existence des choses qui ne sont pas comme s'ils étaient. C'est toi qui appelles à l'existence Seigneur et Dieu des choses qui ne sont pas comme s'ils étaient. Oh Nzambe la bikamwa kolo papa na ye Nzambe ya kotombo la kombo na yo Nzambe na ye Nzambe ya koba ko sanjo lo Nzambe na ngai. Oh Père de moko na bilaka Nzambe na commission Zambe na pambolo mokoksi na bilaka Yahweh Nzambe monele kolo oyo salaka de merveilleuses choses na kati ya bomo na biso Seigneur. Nazo pambolo mo sant na la kolo ko brancher biso Nzambe na kati ya peuple na yo na moment oyo Nzambe ko pousse na présence na yo Nzambe ozali Nzambe malamu. Alléluia Seigneur et Dieu des armées. Bien-aimé tozako ba ko senga Nzambe mawana ye ezwe sika na kati ya bomo na biso po ete Nzambe alobi ete oh moto moko te azali sembo na sena tango. Oh biso tozako bako sumuka mais alobi ete etomikitisa liboso na ye na trône de la grâce, devant le trône de la grâce pour te bénéficier grâce paix miséricorde. Bien mais yango tozoko mikitisa liboso na trône de la grâce comme ete Seigneur nous ne sommes pas dignes. We are not worthy to be all in your presence. Oh, we are going to say, God, forgive us for the bad things, for our wrong things that we committed every single day in our life, our mind, our thinking. Oh, God, to forgive us. Loba Nzambe limbi sangai. Loba Nzambe limbi sangai. Loba Nzambe limbi sali botarangai. Loba Nzambe limbi sangai, papa. Nami kokite. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia, Nzambe. Nazobe la kaka bobo epana yo Nzambe yana kati ya komona pe koyoka Nzambe na ngai papa ngala za kosenga Nzambe tikete Nzambe na nguya papa ya miséricorde na yo Nzambe ebana koba kozwe sika na kati ya bobo na ngai Nzambe ngala za kosenga kaka bobo epana yo ya tikete Nzambe na nguya papa miséricorde na yo Nzambe ebana koba kozwe sika na kati ya bobo na ngai. Oh mon santa lola kolo oh yangabita Nzambe ngana ye Seigneur Dieu des armées ya kolobete Nzambe maramu papa nazako senga yawe miséricorde na yo oh Nzambe nanya kotele maliboso na yo Nzambe na nguya papa ngana ye Nzambe nazako lola bikamwa ko senga miséricorde na yo na kati ya foyer na ngai na kati etonga na kati ya peuple Nzambe o connecter biso na kati na moment oyo Nzambe à la branche connectée Zambe pona ko glorifier kombo na yo yango ete Nzambe mone le kolo na ina ko tombo la yo Nzambe na nguya papa na Nzambe yawe yakoba ko tombo lo boko tsabila kamise ko le sika katna bomo na ngai Yesu pour le kumu na yo dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Bien aimé, la Bible nous dit ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau immolé. Oh bien aimé, bien obété tolonga kikaka au travers ya makila Christ. Bien la kati ya makila Christ ezala makoki ya kopeso protection. Makila Christ ezala makoki ya kopeso protection. Regardez na kati Egypte makomi lobiete ndako ngakezala attaqué na kati, il y a ange de la mort. Mais lorsque le sang est aspergé, na kati na ba poto, na kati na porte yandaku, oh ma betango jingo ya, kufa tengoje kota, quand il voit le sang, il était passé par-dessus. Voilà pourquoi, bien-aimé, nous avons imploré le sang de l'agneau immolé, na kati ya bomo na biso, corps, âme, esprit, que le sang de l'agneau immolé épée de la biso. Loban Zambe, oh, cleanse us with the blood of Jesus Christ.
Oh, your soul, your spirit, and your body. In the name of Jesus Christ, le pray, hallelujah, nzambe. Nazole la kaka bobo epana yon nzambe nanguya. Yawe tikete nzambe. Yondo de karakoba komonisa manzambe. Nabomo inangai. Zambe na zakosenga Yesu. Salanga bikamwa kolo. Oh, le sandi la nyo imone nzambe. Ebarakoba kosopa na kati na bomo inangai. Corps, âme, esprit, Zambé, na koma sembo, Père de gloire, liboso na yo mo santo, liboso ya peuple na yo Zambé na bikamwa, Zambé na komona, pe na koyoka Zambé. Oh Père, parfois nous avons, oh Seigneur Jésus-Christ, été plus loin auprès de toi, devant ta face, mais ce n'est que laisse le sang de l'agneau immolé, Zambé et Petolangai, Zambé et sanctifiengai. Zambe est sanctifié ngai. Zambe est sanctifié ngai. Zambe est sanctifié ngai. Zambe quel est sang ya imolé. Zambe na kat na ba blessure. Il y avait intérieur kolo na motema na ngai. Na kat na ba blessure Zambe. Il y a intérieur mitema na biso Seigneur. Que le sang de l'agneau immolé Zambe. Et banakoba kopeto la Zambe na nguya papa. Nazole la kaka bobo epana yon Zambe na bikamwa. Les sangs qui ôtent les péchés du monde, les sangs de l'agneau immolé, les sangs de Jésus-Christ, qu'il crie mieux que les sangs d'Abel Nzambe. Yamona zakola kaka bobo epana yo. Yaweti kete Nzambe. Yondo le kalobo kolo. Nakoba kopir biso Seigneur. Zambe nanguya nzela nyo soto kotambola. Nakati ane oyo Nzambe. Ezala purifié par le sang de l'agneau immolé. Nzela nyo soyo bisoto kotambola Nzambe. Nakati ane oyo Nzambe. Epeto la makolo. Na makila na yo. Oh Nzambe nangai. Nazole la kaka bobo epana yo. Yaweti kete Nzambe, yo peto la biso Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ, alléluia. Bien-aimé, nzala makasi na yote, ezala makasi na ngai te. Bien-aimé, nalingi okwa kopesa moment oyo 100% concentration epa na Nzambe. Parce que prier, esalaka misala na kati na bomo na biso. Prier koko simba, même ata mutaza mosika, pe sali ebolamu. Bien-aimé, na moment oza na kati ya ndaku. Bien-aimé, na bondi na bolingo na Nzambe. O se kubusansu de pa na Nzambe. Banako bako se connecter na divinité na Nzambe. Loba molimo na Nzambe. Yo pesaka bosomi. Loba molimo na Nzambe. Yo lobelaka biso. Molimo na Nzambe apesaka parole de connaissance. Mabemo kolinge komera yo, to mabemo ko esalema kikati na yo, mais kopeso parole de connaissance ko ba ninyo koko sala pour te kwa ko surmonter yango. Loba molimo na Nzambe vient dans mon cœur. C'est molimo na Nzambe come to my heart. Oh, open to your life. Oh, call the Holy Spirit up into your life to anoint you, to give you fresh anointed. Oh, bien-aimé, banakoba kobonde la molimo na Nzambe. Loba molimo na Nzambe ezala makasi na ngai te, ezala boyebi na ngai te, me nazala bosenga na yo na kati ya bomoi na ngai, nazala bosenga na yo na kati ya vi na ngai, nazala bosenga na yo na kati ya kosalela yo. Loba l'esprit de Dieu, j'ai besoin de toi na kati ya vi na ngai. Oh molimo na Nzambe kosalela yo ezala makasi te, ezala boyebi na moto te. Nzambe na nguya Nzambe to serve you, mighty God. It's not God about our skill. It's not God about our intelligence, God. It's only by your grace, by your Holy Spirit. And the Bible says, not by my power, not by my skill, but by your Holy Spirit. Let your Holy Spirit to guide me. Let your Holy Spirit to guide me. Heavenly Father, the Bible says you are not going to leave us alone. You are going to send us your Holy Spirit to guide us, to teach us, to give us the revelation for what we don't know, God. Oh, the Bible says, mighty God, nothing is going to be hidden until the revelation of the Holy Spirit, God, oh, to reveal to us, mighty God. Nazarabo sengara yo. Seigneur Saint-Esprit, na kati ya bomo inangai. Seigneur Saint-Esprit, nazarabo sengara yo. Yo pesaka makasi na kati ya bomo na biso. Molimo na Nzambe,
yo pesaka biso makasi ya kobako salela yo yango naza kosenga Seigneur Saint-Esprit yaka ozwa esika na kati ya bomoi na ngai yaka ozwa esika na kati ya bomoi na ngai yaka ozwa esika na kati ya bomoi na ngai oh nzambe na bikamwa Père de gloire tikete nzambe yolekala kobako monisama oh nzambe na nguya Père pour la lokumu na mosanda lola bien-aimé dans le Seigneur makomelo biete na kati na chambre haute ils persévéraient dans la prière ils étaient d'un commun accord c'est là l'Esprit de Dieu était descendu au milieu d'eux babakoma kobondele pa na nzambe dit l'Esprit de Dieu azala kati na symbole ya moto azala représenté par le feu l'Esprit de Dieu le feu l'esprit du feu ekita kati na bomona yo the spirit of fire to open to your life oh soki kiti kati na yo ekozikisa biloko mususu oyo kutu yo na makasi nokokoka te bien-aimé soki kiti ekozikisa oh représentation molimo na nzambe mosusu ezali mupepe oh loba ete molimo na nzambe asouffle na kati na vi na yo apupula oyo nyonso ya yo te oyo nyonso ya nzambe te oyo nyonso ya bunzambe te kati na yo molimo na nzambe apupula yango na kati ya vi na yo bien-aimé prie au nom de Jésus-Christ alléluia nzambe eza na makambo kolo par notre force Seigneur Jésus-Christ biso moko tomikoki te nzambe me nzambe na nguya papa ezali kaka nkolo na kati na nguya na yo tikete molimo na nzambe papa nzambe abana ko bakokita nzambe abana ko bakopupula nzambe na kati ya bomo na biso l'Esprit de Dieu banda na yo kopupula na kati ya bomo na biso banda na ko bakopupula oyo nyonso ya yote na kati ya bomo na biso oh molimo na nzambe banda ko bakopupula nzambe pona toka kozala purifier Seigneur to petola makolo na we na kati ya we nzambe ya molimo na yo l'Esprit de Dieu tozako la bobo epana yo parce que c'est mokox na biraka alléluia Seigneur Jésus-Christ bien melangi au bon de l'ensemble et pas yo ozali banda kosika vie chrétienne na maboko na nzambe bien aimé tozotambo na sena tango banda kolela nzambe loba nzambe nazala bosenga na yo na oyo nyonso kotambola na ngai natambola na vie ya bana na nzambe loba nzambe natambola na vie ya bana na nzambe loba nzambe na kati ya vie na ngai natambola na kati kolandisama bana na nzambe esprit ya soumission ezala kati na yo esprit ya bunzambe na nzambe ezala kati na yo oh loba nzambe na ngai natambola na kati na bunzambe na yo na kati na sena tango loba nzambe a orienté yo oh brillons nom de Jésus-Christ alléluia nzambe kobianga mabana na nzambe boni lelo bana na nzambe be na kati na monde entier etambo na bango ezali lwenge nini kolo nzambe na nguya Père etamboli nzambe ya bikamwa papa yawe nzambe na nguya Père ya bana na nzambe za kotambola ndenge nikolo na ye kosenga bobo epana yo nzambe zala na charge ya vie na ngai nzambe zala na charge ya vie na ngai nzambe yaka omonisa makolo na kati ya bomoi na ngai nzambe yaka na yo kolo omonisa makolo na kati ya vie na ngai Seigneur yawe natambola kolo yawe kolo kolandisama bana na nzambe oh nzambe obazotambola na crainte na yo nzambe obazotambola na kobanga yo nzambe obazotambola nzambe na kati yawe ya renouvellement nzambe na kati ya intelligence kolo oh nzambe na bikamwa ngana zobianga kaka bobo epana yo nzambe na bikamwa pe tikete nzambe yonekana koba komonisama parce que c'est moko xnabilaka alléluia Seigneur Jésus-Christ bien-aimé epa yo ozwami nalingi tobonde epa na nzambe bien-aimé kobenga mabana na nzambe vi na biso zali vi ya bitumba
Eh, Bible yango te combat le bon combat et garder la foi. Oh, Bible te combat le bon combat et garder la foi. Oh, ma komelobi ete nzambe asalaka na montagne, ata na vallée. Bien aimé, okokoza na vallée ya baka, na kati ya souffrance. You can be, oh God, in the valley of softness, but God is still with us. God is saying, I will not forsake you. I will not leave you alone. I will be with you. I will be with you all the day until the end of the age. Almighty God is always with us. He is always with us. Loba nzambe bimisangai na kati ya makambo ezotungisa bomoi na nga. Loba nzambe bimisangai na kati na makambo ekangi ngai. Loba nzambe bimisangai makambo est plus forte que moi. Dis Seigneur, oh, I need to come out for this situation. C'est nzambe na bima na kati na situation oyo, na bima na kati na kolera oyo. Loba nzambe yo oyo memaka délivrance, notre rocher, notre bouclier. Prions au nom de Jésus-Christ, alléluia. Nzambe nazobera kaka bobo epana yo. Yawe tikete nzambe la bikama papa. Yondo sala bisongolu yawe. Na kati ya ba situation yo nzambe. Nazobera kaka bobo epana yo. Yawe tikete nzambe la bikama kolo. Yondo le karobongo nzambe na koba ko bimisa biso nzambe. Na kati nzambe la bikama père ya kolela nzambe. Oh nzambe la bikamwa yawe bimisa biso nzambe na kati na banyongo ya famille. Zambe bimisa biso nzambe na kati na ba complication famille. Zambe bimisa biso nzambe na kati na banyongo nzambe ya bimisa biso nzambe na kati na bakolela nzambe. Oh nzambe la bikamwa papa kata basinga kolo we simba kibomo na biso père de gloire. Zambe kata basinga kolo we simba kibomo na biso Seigneur et Dieu. Zambe na nguya papa na zako na bobe epana yo. Yawe tikete nzambe yo le karakoba komoni sama parce que ozali mokoksi na bilaka dans le nom de Jésus-Christ. Oh nzambe na bikabwa. Alléluia Père de gloire. Bien-aimé toza komondele epai na nzambe. Bien-aimé oyebi bomoi ezali vie oyepesaka esengo. Oh oyelekaka bongo nakoba kosala malamu. Bien-aimé mutu musa koza azotambola me kati na ye aza mokufi na kati na molimo. Moyeme mutu musa koza pe asalaka nzambe me aza mokufi kati na ye. Mais bien-aimé mutu musa koza na vie kati na ye soki akomi place wana bien mozo sentir vie ekoti na esika wana. Soki ina même matin na kani intercession ozo sentir vie ekoti na esika wana. Même matin na kani na groupe à musique ozo sentir vie ekoti wana. Loba nzambe na ngai nazana bosenga na porter vie partout ngana kokende na mema bomoi esika nyoso ngana kosala na mema vie pour na transmettre vie parce que ozali kati na ngai ozali nzela la bomoi ozali bomoi ozali nzela ozali bomoi solo. Loba Seigneur, je vais apporter la vie et pas vie ezali te kufa ezali na bomoi ya batu. Loba nzambe na ngai et pas ngala kosa na mema bomoi. Bien-aimé kati na département mokoboy et cause la couvre zokota mais yosa la bomoi okope sa bomoi. Seigneur, j'ai besoin de porter la vie là où j'irai, même dans l'église j'ai besoin de porter la vie. Prions au nom de Jésus-Christ, alléluia. Zambe na ngai père nazole la kaka bobo epana yo nzambe yawe tikete nzambe nazala moto yo nzambe nakoba ko apporter bomoi nzambe na kati ya peuple na yo nzambe na nguya papa epai nga na kozala nzambe yawe tikete nazala mutu akopesa vie nzambe nazala mutu akopesa vie nzambe na nguya père nazobela kaka bobo epai na yo nazala mutu nzambe yakopesa bomoi nzambe yesu mpola lokumu na yo parce que ozali mokoksi na bilaka. Nzambe na nguya père na ekolo ya bobo epai na yo yawe tikete nzambe na nguya yondo le kalobombo nzambe nakoba komonisama na kati nzambe ya bomoi na ngai. Oh nzambe na bikamwa nazolela kaka bobo epai na yo yawe tikete nzambe
yondo zala papa na kati ya bomoi na ngai po ete ozali moko na bilaka o nzambe na nguya pere nazolela kaka bobo epa na yo yawe tiki ete nzambe na nguya yondo lekala bongo nzambe nakoba komonisama paske ozali moko na bilaka o nzambe na nguya pere nazobela kaka bobo epa na yo sala ngai nzambe nazala moto oyo nzambe nakoba koaporte nzambe bomoi nzambe na kati ya bomoi na bato kolo nazala moto oyo nzambe nakoba koporte bomoi nzambe na kati ya bomoi na bato yawe mpona lokumu na yo paske ozali nzambe malamu oh Seigneur Jésus-Christ alléluia bien-aimé banakoba koabandone moma oyo otunto kamaloba na nzambe na maboko na nzambe loba Seigneur nous avons besoin de toi oh nzambe alobela biso nzambe amonisa makati na biso molimo na ye azwa esika molimo na ye aoriente molimo na ye aleka bongo na koba kotia oh matoi na biso ezala branche connecté na kati ya présence na nzambe mpona lokumu na nzambe banakwa kotika momo na maboko na nzambe Nzambe asala biso Seigneur de merveilles des choses pour na lokumu na ye. Prions au nom de Jésus-Christ alléluia. Seigneur Dieu des armes nazobela kaka bobo epana yo yawe tikete nzambe na nguya toza koba ko abandonner moma oyo nzambe na sena loboko na yo yawe tikete nzambe olobela biso kolo papa tikete maloba na au Père de gloire et puis sa vie kati na bomo na biso ma communauté tout passera mais la parole de Dieu ne passera pas oh nzambe na bikama kolo yango na nzambe yakobela kaka bo epana yawe tikete nzambe na nguya Père yondo ne kalobongo nzambe yawe nzambe yakoba kozwa contrôle molimo na nzambe yaka ofulu kisama kat na biso molimo na nzambe yaka na yo omonisama molimo na nzambe yaka na ozwesika na kati ya bomo na biso pora lokumu na yo parce que ozali mokoksi na biraka oh nzambe na nguya papa nazobela kaka bobo epana yo yawe tikete yonde omonisama otambusa biso Père Yesu pora lokumu na yo parce que ozali mokoksi na bilaka oh nzambe na nguya nani oyo akokani na yo nani oyo asalaka lokola yo mosusu aza te ezali kaka yo yango ete nzambe zwa contrôle mpe monisama na yo na kati na moma oyo nzambe mpo na lokumu na yo na kombo lesu Mesia banso lokola molongo tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien, mais dans le Seigneur, tu es nzambe apambola yo, nzambe amona yo, nzambe asalobolamu, epai ozali na kati na moma oyo, makomizo manabiso nyonso ekoleka, me maloba na nzambe ekoleka te, tika nzambe apambola yo, tika nzambe amona yo, epai yo ozali pola lokumu na nzambe. Bien aimé nalingi toleka na kati ya nonsi ya église yambo emema biso na kati na programme ya prédication. Bien aimé toza na kati na programme oyo eza émergentiel comme le biso toza na kati na libala oyo esengi tokanga na kati na église na mois de juillet le 10 juillet ya ser na biso orchi. Alors bien aimé na bolingo na nzambe eza responsabilité na opé responsabilité na ngai. Biolobiete, l'homme moissonnera ce qu'il aura sémé. Oyo ngana zolona, oyo zolona. Bien aimé, un jour kobuka yango. Netolo baka moninga azui sepela. Tangu yo sepeli, baninga mususu pe bako sepela tangu na yo. Parce que vie otozo mene, eza vie aba saison. Eza vie aba saison. Soki lelo manga e boti. C'est-à-dire, lobby et cause de la saison, il y a savoka. Et bien, mais na kati ya vina biso pe ba na nzambe pareil. Oh, today is my day, can be your day. But tomorrow is going to be made for another person. That's why, beloved, we need to seed. And tomorrow we are going to reap the great things in our life. Yango bien aimé, mariage ya bien aimé ezale 10. Tozala koba koluka pona salle. Parce que tous sommes dans l'église, dans le mois de juin, mois prochain. Maintenant, on va confirmer ce jour.
Alors, tu as déjà fait pour la journée où il y a le 10 juillet. Alors, nous allons confirmer bisoté. Il y a un autre qui est pour la Torah kopesa biso, Torah koeba kozala informer pour nango, pour la lokumuna Zambé. Alors, be ready about it. If you are going to say off, get off from your work, do it by grace of God. Et que ça n'est pas bon pour la bien-aimée na biso pour la biso nyosto. Bien-aimé na kati na biso to continue le programme na biso. Il y a intercession chaque jeudi à partir il y a 16h30 kino 17h30. Et puis dimanche, tout continue na kati, il y a Facebook pour la glorifier comme Zambé. À partir il y a 14 kino 15h30. Alors on est ici ba annonce na biso na kati l'église, c'est qu'il y a Nzambe a pambola biso na kati na onyo tu ko ba komunisa ma pour la lokumu na ye. Bien mais dans le Seigneur, tout est kozwa o ezaki le temps oyo ba sako ba le kati pona ko ba côté biso maloba Nzambe et to zaki béni na kati ya parcours ya mosakolo récupérer mosakoli bokas. Et le lot tozo continuer kati na maloba Nzambe oyo yango Nzambe a bengeli biso pona lokumu na Nzambe. Bien mais dans le Seigneur, nalingi na koakoba ko partager na kati na peuple de Dieu ce que Dieu a mis dans mon cœur. Seigneur, nalingi na lobela sur les 5 points, les 5 clés pour provoquer la visitation divine. Les 5 clés pour provoquer la visitation divine. 5 keys to provoke the divine visitation to your life. Nde yango nalingi to partager na kati ya mokolo lelo. Bien aimé, ko provoquer divine ya Nzambe na kati na bomo na biso. Bien aimé, ezo senga eloko aliboso. Esengeli ozala d'abord sérieux et pas na Nzambe. Bien aimé, nazo répéter eloko aliboso. Esengeli ozala sérieux et pas na Nzambe. Pour provoquer la visitation divine, to provoke the divine visitation to your life, you need to be serious with God. You need to engage yourself with God. Et le comme balé bien aimé dans le Seigneur, pour yo au moins provoquer la visitation divine de Dieu, la vie na yo, na kati ya makambo momo na yo, bien aimé ezale lo comme balé na lobela, ezali koeba kotia ko marcher na kati na kondima, o tambola na vie na yo na kati ya kondima. The second things you need to live, you need to learn how to live and to walk by faith in your life. You are going to provoke the visitation of God to your life. Et là qu'on a mis ça tout bien aimé, pour provoquer la visitation de Dieu dans ta vie, bien aimé, et ce sengela na yo, ozala mutakota mwana ba principe oya koba ko kabira Nzambe na kati na moko na zomi. Tango ozo kabira Nzambe na moko na zomi, bien aimé dans le Seigneur, et qu'on les kabongo na koba ko fungulo ba porte, dozo provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. If you are a taxi man or a taxi woman, you are provoking a divine visitation of God to your life. That's why many people, they can advise you for not to give title, because they know if you give title, your things is going to open. You can see the visitation, but they don't want you to see the glory of God, that they are going to say to you, don't do it. When you are stopping doing that, oh bien aimé, ozoko va ko empêcher, ko provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. Bien aimé, et là qu'on a mis né, fourth thing. Bien aimé, you need to be humble. Et si nous allons monter aux airs, nous t'avons commis qui dit ça.
Bible na biso na kati ya Matthieu chapitre 23 verset nango 12. Bible soki omikitisi Nzambe akotombola yo. Et soki yo mitomboli Nzambe akokitisa yo. Et bien mais dans le Seigneur, la cinquième des choses pour provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. Bien mais zala makambu oyo ezo sengela Nzambe amimonisa na kati ya vie na yo. Mais ezo umela yango esengelo zana ba biloko oyo pour provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. Bien aimé, les cinquièmes des choses, c'est que nous avons the power of forgiveness. Bien aimé, cause de la puissance, il y a pardon. Bien aimé, il y a 5 choses. Bien aimé, les 5 clés pour provoquer la visitation divine. 5 keys to provoke the divine visitation in your life. Beloved, nangitoke na kati na maloba na Nzambe. Na kati ya vina biso. Moto nyonso. Na kati na ye, toza na kati na ba principe. Bien aimé, soko ngi okende liboso in your life. You have to be a man, a woman of principles. You need to follow well your principles. You need to follow. When you follow it, you will see what God is going to do to your life. Because you are a man of principles. If you are not a man of principles, it's going to be difficult for to see the visitation of God to your life. Et bien aimé dans le Seigneur, yango Seigneur oyeba, vie otozo mene, ezana wa principe Seigneur ozanango. You have to respect the other, then other they can respect you. You have to be humble, and God is going to use people to be humble as well with you. Bien aimé na kati ya vie otozo mene. And singing na yours are kind. When you are kind, the people you are going to be kind as well with you. Bien me tango ozako tambo na ba principles. Then you can see the glory of God. 5 key points. If you work that, you work out about these 5 key points into your life, this year is not going to finish, and you can see what God is going to do to your life. Bien aimé dans le Seigneur, yango na ye pona memera yo, o ezali bonne nouvelle bien aimé dans le Seigneur. Ma komi zoba na biso boy, na kati ya mukanda ya Actes des Apôtres. Actes des Apôtres chapitre 16. Verset 25. Mais à la maison, vous pouvez lire à partir du verset 25 jusqu'au verset 31. Mais moi, je vais seulement sauter. I'm going to get some verse and go through in the revelation about it. Actes des Apôtres chapitre 16. À partir du verset 25. Ma commune Bible. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Paul et Silas, ils étaient arrêtés. Alors na kati ya butu wana, bango babali ko bondela batomoli mingongo pona kolele pa na Nzambe. Babali ko bakobondela pa na Nzambe, Nzambe koyemba, tango baza koyemba, bakomelo biete, ba prisonnier bazoyoka bango. Ba prisonnier bazoyoka bango. Bien aimé, na ekaka te pona ko bakoloba kaka, mais je prêche la parole de Dieu, car la Bible dit, oh, ma parole
ne repose pas sur le discours perse juif, mais c'est une puissance qui libère. C'est une puissance qui libère. C'est une puissance et démonstration d'esprit. Bien dans le Seigneur, pour la visitation de Dieu dans ta vie, la première des choses, you need to engage yourself in prayer, in the ministry of intercession. You need to give yourself to pray. You need to be in prayer. Engage yourself in prayer. Then you can see the glory of mighty God. Ndio komona nkembo na Nzambe. Ndio komona visitation na Nzambe na kati ya bomo na yo. Bien na kati ya prière. Eza na kati ya ba jeûne et prière. Eza na kati ya kokila. Eza na kati ya ba retraite. Eza na kati ya koluka Nzambe. You need to spend your time to study about the word of God. Bien when you do that, you be serious with God. Bien na zoloba koza na sérieux pa Nzambe. Na kati ya ba louange. Kati na louange fungo la kabekuke. Bilo bietse babalika kobondira pe bazoyemba bazokumamela Nzambe. Nde sika esala kiyote Nzambe atondisama kina esengo pe akiti abaliko bakomimonisa makati na bango. Bien aimé, tango bango azongumamela Nzambe bazoyemba Bible biete la joie de l'Éternel c'est notre force. Oh bien-aimé dans le Seigneur, et sengo na Nzambe nde yango ezali makasi na bombo na biso. Qui bien-aimé dans le Seigneur, les 5 clés pour provoquer la visitation divine de Dieu dans ta vie. You have to engage yourself in mighty God. You need to engage yourself with God. You need to be a man or woman of prayer. You need to praise God all the time. You need to lift you. The Bible says, for those who are breathing, we need to give glory to God. Beloved, when you do it, you are provoking the visitation of God to your life. Do it. You can see what God is going to do to yourself. Bien-aimé, Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Si selanga joana, Nzambe apambola yo. Si selanga diembi. Et pas yo somme na kat na Afrique du Sud. Nzambe apambola bido. Bien-aimé dans le Seigneur, les 5 clés pour provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. Bien mais tango ozoliembela Nzambe ezomatise sengo na motema na Nzambe. Bien mais Nzambe akokita, Nzambe akosala quelque chose na kati ya vie na yo. Bien mais even you are facing something difficult to your life, be a woman, be a man of prayer, or you can give God praise and you will see. Bien mais okomona nini Nzambe akosala kati na yo. Ataba bazo seka yo. Ataba bazo bakeno yo okokokate. Ataba baba yo okokoma na suka. Ataba bakeno yo batilio ndelo. I always say that. They can say everything to you. But who are the last word to your life is mighty God. When you are approaching to His presence, you are creating the atmosphere of a visitation. God is going to come down and God is going to visit you because you have created something in your life. When you are connected to God and God is going to be connected to you. The Bible says Paul and Silas, they've been in prayer, they are giving praise to God, and God sent His angel to break all the chains. Bien-aimé dans le Seigneur, la visitation de Dieu. Bien-aimé, les cameras sont là. Naye pona ebisa yo, ane oyo, ekosila ndengwana te.
yango na ko préparer yo pour l'année yo mona kembo na nzambe o glorifier comme na nzambe bien mais ça la série pas na nzambe. You know why we are not getting the revelation from God? You know why God is not saying something to us? You know why? Because we are in the flesh. So the flesh is taking place a lot to our life. And when you leave the flesh, you get out from the natural to enter to the spiritually. God can speak to you. Tala soko bimina bonzoto. Au côté siko sur le plan spirituel. C'est là où Nzambe alobela kabana Nzambe. Bien aimé na zoyi bisayo. Nzambe asala makoki abala kolobela yo. Soki kako bimina bonzoto. Tika bonzoto. Kota na molimo. Nzambe akobana kolobela yo. Makomelo biete na kati ya Apocalypse chapitre 1er. Nzambe abengi Jean. Abi Jean mort. Il était ravi par l'esprit. Alors, bien, mais si tu veux expérimenter la gloire de Dieu, il faut que la mouton soit na kata likolo. Na likolo na kata na présence na Nzambe. Bien, mais tu verras la gloire de Dieu. Tu vas provoquer la visitation divine de Dieu. La Bible nous dit pendant que Moïse était dans la montagne, bien aimé, la Bible nous dit il était couvert na kati ya gloire na Nzambe. Mais bato bazaki na se ya montagne bazomona moto ezopele pa Moïse asalaki. Mais là où il était couvert de la gloire de Dieu. Bien mais lorsqu'il est dans la présence de Dieu, tu es toujours couvert de la gloire de Dieu. Dans la droiture. Voilà pourquoi j'ai dit soyez sérieux. Be serious with God, and God, you will see it. You will see the visitation of God to your life. Zala sérieux. Luka Nzambe, ben Nzambe akobi samala kati ya bomo na yo. Yango Bible biete Paul et Silas, ils ont expérimenté la visitation de Dieu dans leur vie. Pourquoi? Bazaki sérieux. Bazaki sérieux. Nakata bazaki kosala. Bien mais dans le Seigneur. Nakati, il y a deuxième clé. Deuxième clé. Au go repose la présence dans Nzambe. Sokoza sérieux. Et lokomo sosu bien aimé. Et Seigneur oza nakati na kondima. You have to walk and you have to live your life by faith. Bien aimé, la Bible dit la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Bien aimé, dans Genèse chapitre 12, verset 1er, ma combien de bisoboy. God said to Abraham, get out of your land. Get out of the house of your father, and I will show you where you will go. Zamba ebisi Abraham, longwana kati ya famina yo, bima ngana kotali sayo esika nini yokokende. Beloved, Abraham abimi azako kende, parce que Nzambe alobeliye, esika ni azokende ayebite. Esikani azokende ayebite. Esikani azokende ayebite. Me azotambola na kati ya kondimba. Beloved, the way you are listening this, you need to walk by faith. When you walk by faith, you believe something is going to happen to you. Beloved, dans la kondima, et benga qu'à l'existence des choses qui ne sont pas comme s'ils étaient. Et pas yozokende oyebite. Et pas yimobando akoya oyebite. Nzelo niriko fongama oyebite. May walk by faith. If you believe, beloved, you will see the glory of God. Because faith attracts miracles. Tala kondima. Eli kakamuna kosala attraction. Na kati na miracle. When you believe,
You will see the attraction of the miracle happen to your life because you are believing. Believe what I said to you. This is the word of God. Because Abraham, he came out from his land, from his family. He's going. He don't know where to go, but he's walking by faith. He's walking by faith. Oh, nzamba ebisiye. Nana ko ebisa yo. Esika nyoko kende. Bien-aimé dans le Seigneur. Nazo ebisa yo. You don't know where you are going. You don't know what is going to happen to your life. You don't know what is going to happen to your family. You don't know what is going to happen to your job. You don't know what you are going to happen. Oh, beloved, I come to say to you, believe. Even people that try to sack you in that job, I came to say to you, believe. Oh, they are not going to sack you anymore. Believe you are going to get that job. Believe you are going to get that marriage. Believe you are going to see what God is going to do to your life. Believe. When you believe, something special is going to happen to you. And you can see the glory of God. Oh, beloved, to see the glory of God, you need to believe. Don't look at yourself. Don't look at what you are facing right now. Don't look at it, but you believe. And when you believe, and you will see something happen to you. Beloved, Abraham is going. He don't know where to go. He didn't have an address. But by believing, he believed. He said, God is going to do something. He was a man of faith. He was a man of faith. Because the Bible says one day God told Abraham, take your son and take them in the mountain of Mamre, and give to me a sacrifice. And on the way, the son asked Daddy, we have the burden, we have the wood, we have the fire, I can see everything. Where is the lamb for the sacrifice? And Abraham said to his son, my son, God will provide. My son, God will provide. You don't know where to go, but I come to tell you, my God will provide to all your need in the name of Jesus Christ. I repeat it again. My God will provide to all your need in the name of Jesus Christ. Beloved, Abraham is going by faith. When you have a faith, you can change the situation. When you have a faith, people they can say, this guy we thought he's going to die, but he's still in life. When you have a faith, you are going to call the things in the existence that he was not before. When you have a faith, you can get something. When you have a faith, even you're not pregnant, you can get pregnant because you have a faith. Oh, beloved, because you have a faith, I say to you, get pregnant of a miracle in the name of Jesus Christ. Na zoloba, tikete miracle, zoazemia miracle, na vina yo, au nom de Jésus-Christ. I can prophesy right now to you now. From now, not long from now. Not long from now. Something is good is coming to your life. I can prophesy to you right now. Not long from now, something beautiful is arriving to you in the name of Jesus Christ. Makamba malamu ezokomela yo. Nabina tango mokie, makamba malamu ezokomela yo. Au nom de Jésus-Christ. Bila makomelo biewe. Abraham azako kende ayebite nyinyi yo kokomela ye me azaki na kondima na yebite nyinyi kokomela ngalobi me nazana kondima na zangi lelo me na yebite nyinyi akozwa lobi me nazana kondima na yebite nyinyi yo kokomela ngalobi me nazana kondima zambe wana akotelema pe akobundela ngai au nom de Jésus-Christ. Zambe na kotelema pe akobundela yo au nom de Jésus-Christ. Believe. Believe. Bien-aimé dans le Seigneur, I'm not talking about your education. I'm not talking about what you know. I'm not talking about what you are. Whether you are tall, whether you are small,
whether you are short, whether you are smart or you are sexy. I'm not talking about it, but I'm talking about the belief. When you believe, something is going to happen to your life. Beloved, actually, when you are facing something, when things happen to your life, you can say, why this happened to me? But I'm going to say to you, the problem came to your life not to kill you. I said, the things came to your life not to kill you. Oh, it's not came to your life to kill you. No. If you want to kill you, because you accept it. Because if you don't accept it, you believe what I'm saying to you. Believe God is at the point to do something great to your life. Beloved, if you believe the situation that you are facing right now, beloved, God sometimes using that to promote you, to elevate you, or to take you to a lower level, to another level. That's why you see that things happen to you. As a child of God, I have to tell to you, you have to believe. You have to believe. When you believe, and your faith is going to attract your miracle. And when you believe, your faith is going to attract many things good to your life. Because you are believing. Bien-aimé dans le Seigneur, pour nous la gloire dans Nzambe, na kati ya vie na yo, bien-aimé, bandaka ko Nzambe, Nzamba sala. Bien-aimé, when you are walking, you are walking according to the word of God in letter. You are walking according to the word of God in letter. That's what God has said to you. Beloved, you will see God. You will see the visitation of God to your life. The first point I said, engage yourself in prayer. Be serious. The second thing I said, you have to walk and live your life in faith. You have to believe. If it's impossible, the Bible says nothing is impossible with our God. Our God, nothing is impossible. Nothing is impossible. You have to believe. When you believe, you will see things happen to your life because you are believing. Beloved, the Bible says, when you believe, you can change the things. When you believe, God can appear to you to do something to you. And you will see your change coming. And you will see something happen to your life because of believing. Believe. When you believe, God is able to do something to your life. What you are facing, all of us, beloved, we are facing things. We are facing things. Nzamba yebi pourquoi salaka. Alobi tangu mwana moto akoya. Esika kokuta kondima na sena tango. Esko zana kondima. Uyo zana kondima te. Bien aimé, omoni le londe to saboy. Ezana ba phone yo tozo salela. Ba Facebook yo tozo sale yango. Ezaba to misala mabe mutu ba sali yango. Me biso to sala pona Nzambe. We are serving facing in a good position, in a good way, to bless many people around the world. To bless many people around the world. Mais encore bien aimé dans le Seigneur, faith is very important in this time that we are living now. Many churches are closed. I said many churches are closed. If you are Christian of a building, of church, you are not going to appear to this Facebook because you are not to follow your pastor because you are Christian of building.
Tirana loba bien aimé dans le Seigneur. Bandimi oyo ya ba église, oyo ba building. Lokola building église e kangami. Nata na Facebook église amona na kate, akomona na te. Loba oyo bazana ba Facebook te. Mais ba oyo bazana ba Facebook. Bien aimé, oyo aza chrétien, ayebi ko église na ngai. Bien aimé, il va se répondre na kate ya programme église. Ako se répondre na kate ya programme église. Ezana ndeko moko to solo kana mingi mwana na kati na église aibi singa bi bazoko inviter ngai na kele ko sambela esika moko na bisi metango boso benga ngai biso benga na programme église na biso na Facebook bien metala mondimi na kati na église donc malgré église ezako kangama nizai preuve nzamba sali biso atala soto zana kondima ba oya nzambe bazana kondima. Bien aimé, l'église ndenge tozo vivre ezalo lenge samaka na église primitive bilobi ete ba mateki na chambre haute bazai ko bondela bakangamaki na ba chambre na ndako église temple église maison bakangamaki na ndako tokangami na ndako yo zomona na te. Bien aimé, bandimi ya building. Mais à terre, binye bakangi. Mais bakangi église te. Car la Bible nous dit, ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit? Bien aimé dans le Seigneur, nous avons besoin d'épreuves. Ata la kondimana ngai, ata la kondimana yo. Est-ce qu'on s'en a kaka chrétien? Ou bien qu'on s'en a chrétienté? Ou bien qu'on s'est donné na yo, na makamu mususu, ou quoi abandonné? Ah, na bonito pema, ah, tozo pema. Bien aimé, Jésus a pema qui dimanche, pongana yo, tozo ksalokumu epanaye. Yango ezali kondima. Et pas yo zali, ozolanda na kati na téléphone. Eza kondimba. Oza chrétien kaka building te, mais ozali chrétien na kati ya motema na yo. Bien aimé, soki l'église oyo ozomona pandémie ye na kati na monde. Corona ye na kati na monde. Ezali on nzamba baki makamu moko boba maladie moko koya. E koya menzame pa ne sale bien. Pour atala biso ndito wana ko réagir. Liboso na kati na be preuve oyo. Nzamba zotala biso po atala ndenge ko salema. Mais na kati na ngaba diable azo sale loko moko azo préparer atala. What is going to happen? We are going to try this. To try this. Total neni batwa ko sala. Po bakoko sale loko moko te soki bazana obéissance. Bazana désobéissance na mibeko na bango. Yango zomona basali ba créer corona mutu moko a créer kiango. Mais bazotala negi bazosala po bazana plan bazosala po na bakotisa ne bakotisa maka ba 666. Yango bazosala faut ba localiser gouvernement comme gouvernement moko. Awa basali lockdown. Na Angola basali lockdown. Na Congo basali lockdown. Donc gouvernement comme qu'on a le loko moko. L'église est kangami. Mais oezana ne lokote. E koya susi di bakas. Oyo kozala ba Christ a solo. Ba no sambela ne ba osama na Chine. Ba bo église ezala. Mais bazoluka 10 personnes bazo sambela. Ba sali filme. Bien filme ba sali. Ok bazote na kata filme wana. Ah Nzambe émerveillé. Dans la ba chrétien na kati na mitema. Yango bien dans le Seigneur. Makambo eye pour netalisa yo. Ndenge ozala position ne pas dans Nzambe. Ndenge ozala position pas dans Nzambe. Diable azo selo ko bazo nga créer le mekanano. Est-ce que ko simba amoni ko simba alors ebi nina ko bi sa lobby pour na ko préparer o ezali reine na bango. Bazo sala yango. Bien mais dans le Seigneur. Yango tamo na kondima. Même ata ozo pesa mbongo to offrande. Bien aimé, you have to do it by faith. If you don't have faith, don't do it. Kosala ngote. Parce que kabela nzambe et so kabela na kat na kondima ndeko bénéficier.
Parce que zo kabela nzambe na kondimate ozo murmurer eza lisumu. Bien-aimé dans le Seigneur, 5 keys to provoke a divine visitation to your life. Engage yourself in the ministry of intercession. Be serious. Second things, living your life. When you walk your life by faith, believe. Sozo tamina kada kondima. Bien-aimé, Nzambe akopesa yo. You are provoking access to get what you need. Believe. And the Bible says, you will say something, and something is going to accomplish. Oh, it's going to come to pass to your life because you say something. Bien-aimé, tango kolobaka ke loko moko, et la chose sera établie. Pendant que je suis en train de parler, quand tu diras seulement une chose, et la chose sera établie. Et pas yosani na bolingo na nzambe. Na bondi loba moke pa na nzambe. Et lokozo tungi so nzambe na ngai. Je reçois la bénédiction. Nzambe, je reçois ce que j'étais entendu pendant longtemps. Priez maintenant au nom de Jésus-Christ. Bondi la loi nzambe. Nazozwa. Parce que loba kake loko moko. Et la chose sera établie. Dis maintenant, si tu as besoin de la paix, l'Oban Nzambe n'a pas besoin de paix. If you need peace to your life, say, mighty God, I need peace right now. If you are sick, you say, God, by your strength that we are healed. Oh God, I receive my healed in the name of Jesus Christ. Yandaba Santa ba yandaba ba yende ke shende bere, mambrio bo yende ke sete baba. Oh, Baba Yandaba Shanta ba yende kese. Papa Nzambe la bikamwa. Oh, Nzambe tikete trona yo ninga na kolo. Pona koki jisali pamboli na kati ya pepe na yo. Ba glorifier kombo na yo. Ozali Nzambe. Makomi menanga Nzambe. E pa mi bali mi salwa sanga na kombo na yo. Ozali kati na bango. Fais quelque chose na kati na peuple Nzambe. Pona lokumu na yo. Na komo su Messie, alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Troisième des choses, oyo okoko provoquer la visitation de Dieu dans ta vie. Ezali title, ezali kopesa moko na zomi. Ezali kopesa moko na zomi. Bien-aimé na kati na mukanda. Il y a mukanda, il y a Genèse chapitre 14. À partir, il y a verset 11. Qui n'en a verset na yango 20. Nazotanga verset 11. Et puis, nazoka ba kokene ko sukisa na verset 20. Na ko sauter ba verset. Verset 11. Le vainqueur enlevèrent toutes les richesses de Sodome et de Gomorrhe et toutes les provisions et ils s'en allèrent. Et verset 20. Verset 18. Melchisedec, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Il bénit Abraham et dit, béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Et verset 20, béni soit le Dieu très haut, qui a livré tes ennemis entre tes mains. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Bien-aimé dans le Seigneur, Abraham, alekaki bongo na koyoka ba memele message. You relevant the family lot. They took him in a way, and of all belonging. Ba memi na bozuna bango. Alors Abraham, alena kozua 318 personnes au babotama na ndako na ye. Bato bazaki in charge of Abraham. Abraham said to them, let's go, we need to fight and to get what is the belonging of our family. Bien mais Abraham batelemi bali kokende. Babundi, balandi babundi, balongi. Tango balongi, Abraham bazongi. Tango bazongi, ndeko sala yote. Melchisedec abimeli ye.
Melchisedec roi de Salem. Ok, bazolo baboye. Melchisedec, ezali koloba, c'est lui qui a ni commencement, ni fin. Il y en a Melchisedec. Donc, il y a mon konzambe, abimeli na forme ya Melchisedec. Aïbisi Abraham. Apesi Abraham, o ezaki pas. Apesi Abraham, o ezalaki 20. Bien le makamni esalemaki. Apamboli Abraham. Abraham ekozwa moko na zomi apesi yango epai ya Melchisedec. Bien me yoka sikoyo. Tala tango zopesa moko na zomi. Ezo sala ni na vie na yo. Ozo provoquer la divine visitation da Nzambe kati na bombo na yo. Yoka sikoyo na lingi o père de l'autre côté. Mbongo to salelaka. Ezalaka mbongo moko o ezali ya ba primacuria. Primacuria ezali ba symbole satanique. Ezana makambo moko ya mabe na kati na yango. C'est tango zozwa mbongo. Siko tango zwi yango. Siko yoko sala ndenge nini. Loko ezana ba symbole ya mabe. Bipa ya uti ezana ba incantation. Tango yo simbi yango. Omona moyo sala yango makambo malamu ezate. Pourquoi? Ezana kati na ba symbole ezana ba incantation mabe déjà. Mais sikoyo tango yo zwi yango. Pona ebebisa ekena banzela ya pampamba te elo yoko sala pona opetola yango. C'est-à-dire tango zwi yango olongoli moko na zomi. Moko na zomi wana yango nde kosala po ebundela yo na mongo yo zwi moyo perdre yango ezate. Okosala makambo malamu pourquoi olongoli moko na zomi opetoli mbongo wana. Sikoyoka ezana batu mususu akoko peso mbongo mais ayebi étoile neza kati na yo mais alingi ayiba étoile neza kati na yo ako travailler mbongo wana tango apesi yo mais tango yo longoli moko na zomi opetoli mbongo wana c'est-à-dire moko na zomi ekokende kobundela yo na kati ya bato balingi basalo babe na mbongo wana tango petoli yango longoli moko na zomi c'est-à-dire ozo kosala ke Nzambe abundela yo yango Abraham asalaki tellement apesaka moko na zomi ba moko na zomi na ye yango baneko kobundela ye tango ake kobunda alongi bitumba. Pourquoi? Au travers ya moko na zomi. Tala ezala makambo mususu ekokangama na vie ya mutu ekozala na famille bakanga mutu wana mais bien aimé moko na zomo zotia yango yokono bundela yo po Nzambe afongola yo na bakati na makambo ya famille po Nzambe afongola yo na kati na makambo na voyage po Nzambe afongola banzela na yo bien aimé moko na zomi ekokono kobundela yo. Mais quand tu ne donnes pas moko na zomi bien aimé eloko ni ekokono kobundela yo eloko moko te. Pourquoi? Opesaka moko na zomi te. Ezana batu musu bakopekisa yo kopesaka moko na zomi te. Mais bayebi ke yo le muso kangama mais yo zo comprendre te. Alors tango tiko pesa moko na zomi alors bato misala mabe bazo continuer ko sala mabe kati na yo. Bien aimé yo ka témoignage ndeko moko azwaki misala alors tango akena misala mabe babimisile mbongo ebele mbongo miso ba $10,000 sikobi non na longola moko na zomi na kelo ko pese pa na Nzambe tango longoli moko na zomi azoke nango atiango na sake bien aimé azoke nango pour 1/10 ezali soki ozwi par exemple $10,000 $1,000 eza yote opesi yango pa na Nzambe opetoli mbongo na yo moyeba dépense initiale ezala ezate Nzambe azote mpa bundela yo siko mutu etanga longoli 1/10 c'est-à-dire okoko sala boy mbongo nyonso okozwa so bapesi yo mo ata mutu akabeli yo ata une livre isalango divisé par 10 alors mbongo yango nde okopesa na kati na Nzambe opetoli mbongo wana c'est-à-dire mutu wana tanga alongi mbongo wana ezali mbongo auti na opa nganga
nganga bimisi 10 000 $. Ya longoli 1000 aye na l'église pour pesa. Na kati ya saki. Tanga komi na église boye. Asole na pasteur, alinga bimisa mbongo ezate. Oh, abimi mbongo na saki na weke wapi. Pasteur bime no. Awa mbongo modernité ndenge ni mbongo ewuti wapi. Ono tala bodabo. Azonga kuna nganga ebisi. Yozo me mbongo nanga kuna pona nini. Ozo me mbongo nanga pona parce que tango zo pesa moko na zo mpana nzambe, nzambe azobundela yo. Ya nzambe azobundela yo. Yango tala. Soko zo pesa mona azomite. Eloko di esalemaka. Bien aimé, ezalaka sengo moko ozolia mbongo nzambe. Yo zolia ngozo sepela. Ah, na lie mbongo nzambe. Ozo sepela. Mais oyebite makamyo ko komela yo. O bana ko sala ba dépense moko, tina même pas l'idée. O komona ba dépense moko, ezaki na programme te. Nzamba ko récupérer mbongo na. Yango peme dans le Seigneur. Na côté ya yo pour na ko provoquer visiteur divin nzambe kat na vina yo. Tango zo pesa moko na zome. You are open the heaven. Oh God, to bless you. And God himself said, prove me. Put me in a test to see if I'm not going to do something to you. Beloved, God is saying that. It's not me. It's God who is saying that. In Malachi chapter 3. Beloved, Zamba Soloba, tout tient l'épreuve. Yango beloved dans le Seigneur. Yeba kope sa moko na zone. Tango zo pe sa moko na zone. O petoli mbongo wana. Alors, moyen, ma bemre comme la yo kosalate, nzamba na kote pour la kobundela yo au travers ya mbongo wana. Bien-aimé dans le Seigneur, quatrième des choses, na lobeli kambo, ya koeba kozala serré na nzambe. Deuxième point bizana kad na kondima. Makamunyo sozo monete po eboma yo. Lemso epo tombo na dimension mosusu. Lemso epo nzamba ngi amoni so na miso abatu. Nde yango fotamo na kat na kondima. Yango kondima efutaka. Ah, tango so tamo na kondima. Nzamba kotika yote. Tala na kat na moko na zomi. Troisième des choses, essayer ko provoquer parce que divinité na nzambe. Po te nzamba sala kat na bomo na yo. Ezama makamunye kangami na yo. Mais tango zo pesa moko na zomi. Bo pesa eza kokeno ko bundela yo. Po ete nzambe asala de merveille na kati ya vie na yo. Bien aimé, eloko amine, quatrième des choses pour provoquer ezali la visitation divine. Bien aimé, esenge na yo ozala humble. 1 Pierre chapitre 5 versets 5 à 6. J'ai dit au nom de Jésus-Christ. De même, vous qui êtes jeunes, tala, yo zanana bolenge. Soyez soumis aux anciens et tous dans vos rapports mutuels. Tala, yeba komikitisa. Liboso na bakolo, liboso na bampaka, liboso na basali na nzambe. Yeba komikitisa, liboso na bango. Bien-aimé, mais combien de soloba? Revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Abibolata kobi kitisa, liboso na bakambi. Bien, mais liboso na bakambi, abibolata kobi kitisa, bakolobolata kobi kitisa. Bien-aimé dans le Seigneur, tango yosa kobi kitisa. Bien-aimé, nzambe akosala na kati ya vie na yo. Ozoko créer, ozo provoquer la visitation divine na kati ya bomo na yo. Mais yo banga no batute. Yo banga no mutu moko te. Osoka sala na ko lobela ye. Yo banga no mutu moko te. O impedeni akobela mutu. Bien aimé, nazo yebisa yo kaka ba biloko ko fongola yo po mona nkemo na nzambe na situation moko zo tungisa vie na yo. Okoko boyango, mais ezali vrai. Mutu musomo na kotambola na ye, elongi lokola mutu mawa. Mutu mo tamu kayokolo mawa. Mais bien aimé, zala na kati ya humilité.
Non. On reconnaît celui qui est humble lorsqu'il y a un problème. Nyata mutu nakat na soulier au mona ndeka kolobela yo. C'était sûr que le muta za humble, toi za humble te. Bino ba jeune. Biso ba jeune. Bibi to za la humble, liboso la mpaka na ba kambi na biso. Même ata ba passer na biso. To za la na kati ya humilité. Bibi to lata komi kitisa kati na bango. Est-ce que yo za la kati na obéissance kati na bango? Est-ce que vous avez commis qui ça 4 na bango? Yango Bible na 4 na 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. Ma commune na 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. Au Bible, confiez à l'Éternel, vous serez affermis. Et confiez-vous aux hommes de Dieu, vous réussirez. Bien aimé, tango ozako tie likia et paille na basal na Nzambe. Bien aimé, Nzambe akosala ke yo réussir. Verset 6. Humiliez donc sous la main puissante de Dieu afin qu'il vous élève au temps convenable. Bien, mais humilité tombe la kamutu et pèse quand même à élévation. Ce qui muto azana kata humilité nzamba ko tombe la a ko toucher même à tabakambi. Non muto faut tombe la ye. Non muto faut tombe la ye. Mais ce que muto azama muto komi ki sate nzamba za capable. Ce que muto boy komi ki sate nzamba ya nyako sa po humilier ye. Ah bien aimé, Nzamba est capable à cause de nous pas humilier yo. Pour yo zomo que yo za autorité, pour yo zomo que yo zande nan. Il bien aimé dans le Seigneur, dans la ligina lo beloko, you know some people they try to see like they are the divine necessity. De bazalo ko ba divine necessity moko. Non. À l'église de Dieu bien aimé dans le Seigneur, zala humble. Même à Taliban de l'église, zala humble. Na neba na yo. Na kadna bat na misala, zala humble. Pour Nzambia sani a tombola yo. Bien aimé dans le Seigneur. Na kati, il y a 5e des choses. Bien aimé, et sengen na yo. Et sengen na yo, osa na kadna esprit à pardon. Zan esprit à pardon. Tango muto zala esprit à pardon. Bien aimé, tu provoques. Oezali, la visitation de Dieu. Bien aimé, ndekoana a Salomabe. Ndekoana a Salomabe. Mais bien aimé, est-ce que na motema na yo, ozana ye, est-ce que o pardonna ye, ou bien o pardonna ye te? Ou bien me makaka makamango, otambola kanayango. Eh bien aimé, jamais qu'on provoquer, oezali la visitation divine à bomonayo. Et zala makamusio ko monango, mais makambo yo nzamba swinga sala katina yo, tu ne le verras pas. Oromonango te pourquoi? Na kati na puissance à pardon te. Ma communauté, heureux ceux qui ont le cœur pire car ils verront Dieu. Heureux ceux qui ont le cœur pire car ils verront Dieu. Bilobi soko solimbisa te, nzambe pe akolimbisa te. Ezala mutu soki ngana limbisie, ah, baba ki sanga musapi. Bien aimé, oso détruit beaucoup de choses. Quand il n'a pas l'esprit de pardon, un enfant de Dieu, il marche dans l'esprit de pardon. Alimbisaka. Mais soki mudazo limbisate, bien aimé, combat tu peux provoquer la divinité de Dieu dans ta vie. Ah, you can provoke the divine visitation in your life because you are not forgiving people. Bien aimé, sengili o yekala kolimbi sabatu. Bio biete, oh, bien aimé dans le Seigneur. Bible Zomanabiso, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Ne la connaîtrez-vous pas? Oh, Zambalobi est à côté Anzela. Nakateskanzele Zalakite. Do not think in the old event. And don't put that in your heart. And God is at the point to do something to your life. When you are thinking a lot in the past event,
Beloved, you are not going forward, you are stopped. That's what the Bible says, remember Lord's wife. That's what the Bible says, remember Lord's wife. Bien-aimés dans l'esprit à pardon. Bien-aimés dans le Seigneur. Si quand Nzambe a pambola yo, les 5 points, les 5 clés pour provoquer la divinité de Dieu. Bien-aimés, nalingi tozonga na kati na prière. Bondela Nzambe, where you are. Nalingi yo bondele pa na Nzambe. Loba Nzambe, nazala bosenga, opesa ngai, faveur na yo, na elongi na ngai. Say, God, I need your favor to my face. Every people that they can see my face, so I can find favor to them in the name of Jesus Christ. So, tango bazomona elongi na ngai, ezala batu ya mitema mabe, ezala batu baza na kana ba rancune, loba Nzambe lorsque bazomona elongi na ngai, nangi na mona faveur na yo na kati ya bomo na ngai. Prions au nom de Jésus-Christ, alléluia. Nzambe nazo senga kaka bobo epa na yo. Nazala bo senga Nzambe ya faveur na yo. Yahweh, na ibite lolengi ya batu. Batu musu ba bota mapona ba sala kakat mabe. Batu musu ba mone tanga monyo na nzela. Mutema na ye po aboma yo. Mutema na po asalo mabe. Zambe yango nazo senga salanga ngolu. Elongi na ngai eza na faveur. Elongi na ngai ezo faveur na batu. Na ba interview, na ba manager, Zambe na ba camarade, nazo faveur. Tango bazomona ngai, faveur na yo ganga, faveur na localiser ngai, faveur na toucher mitema na bango, basalanga malamu, Yesu pona lokumu na yo. Dans le nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, where you are, I need you to hold the hand of your neighbor, to hold the hand of your sister or your brother, your mom, your daddy. All it. God said, God, I need a restoration to my family. So hold the hand of your neighbor. Akosa mutovane pemene. Loba Nzambe na ngai. Na zana bosenga ya restauration. Na kati ya via ndeko na ngai. Na kati ya via mama. Na kati ya via papa. Na kati ya via mwana. Na kati ya via leki. Na kati ya via yana ngai. Say, God, I need to see restoration in this life. In the name of Jesus Christ. Let me Lord ya Nzambe. Nazo senga kaka bobo epana yo. Yawe tikete Nzambe na ngai. Nazala bosenga kolo na mona restauration na yo Nzambe na kati ya foyer na ngai na mona restauration Nzambe na kati ya foyer na ngai na mona restauration Nzambe na kati ya we ya peuple Bethesda Nzambe Zambe na ngai na peuple yo Nzambe o branché biso na mboma yo Nzambe nazo senga kolo restauration yondo zongisaka oyo to perdaki yondo le kanakoma ko établir biso pona ko zongisa biso na dimension mosusu restaurer Nzambe mon frère restaurer Nzambe ma sœur restaurer Nzambe etonga na yo restaurer Nzambe ane oyo restaurer Nzambe misana biso restaurer Nzambe ba relation na biso restaurer Nzambe santé na biso restaurer Nzambe oh kondima na biso oh Nzambe Yesu pona lokumu na yo dans le nom de Jésus-Christ alléluia. Nazobondela pona tina na yo Nzambe ma commune na biso na katna Job chapitre 42 verset 10 ma commune obiete some people who they have been together with Job, they left Job, they go away, but they came back to see Job, and they bless Job, and they get together a relationship together with Job. Oh, Nzambe become moi. Batu nyonso kolo, o batika ki peuple na yo, Zambe simba mitema na bango. Faveur na yokolo ekolanda bango ekolo bakati na bango Zambe ko zongisa bango po ete Nzambe lokumu kozonga kakabo pa na yo Zambe olobi na kati na mokanda ya Job chapitre 5 verset 23 osali alliance na mabanga obi ata mabanga eza na bilanga na yo
nzete kobota biloko lonye kobota osali alliance Nzambe nazoloba na kati ya mokili nazokoloba Nzambe na kati ya mokili biloko nyonso Nzambe yawe tikete Nzambe ebala kozwa ngolu ya kozongela biso na kombre su Mesia ezongela peuple Nzambe na kombre su Mesia Nzambe tikete omonisama na kati ya peuple na yo visite bango na tayo Nzambe balekisi ensemble liboso mokosi na bilaka papa to bana pe lokomina suka grâce lokumu kembo masanjoli ezonga kaka bolipa na yo na kombre su Mesia banso lokola mbotolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Bien-aimé epai ozali na bonyo na bolingo Nzambe pesa ndekwaza pembe na yo mbote loba Nzambe apambola yo na kombre su Mesia. Bien-aimé tokomi na suka tika Nzambe amona yo na ekoloba kaka ke tozala kati na mariage na église esenge ngana yo totelema toka kokosunga bien-aimé na biso orchi pour être nyonso eleka bien le 10 juillet na kombre su Mesia. Alors na kati ya groupe musique pona komilengele pona yango pona tina toyeba ndenge tokoba kosunga bien-aimé afin que mariage na ye eleka bien le 10 juillet na kombre su Mesia. Tika Nzambe apambola bino alors pokwa malamu na kombre su Mesia nde tomotolobi amen.